Tanga te kota kotambola soki alingi mobali akuta na ye ekomi ya ye. Très bien. Mobali akozala bolole. Okay. Mais soki atambolaka na 100 francs na poche ya ekenge kote to kokende mpe bato batanga bakopesa ye respect. Très bien. Soki bakofinga ye na soni mais na mitema bazo bake piakero aleki biso na mbo na mbongo. Okay. Or mobali nyonso tu poza na valeur faut un économiste. Ça ekonzo messi valeur ki mobali ya te. OK. Ah bon? Comment nyama lokola taba aleka mutu na ekonzo? Oh, taba saka ekonzo wapi pasta? Naloba te. Loba. Nature. Tala taba ntango aliaka. Okay. Soki alia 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 adebordaka mosu abombaka na bapoche. Okay. Ere bakangelaka bataba alala na bataba okomona bakangeli bango me bazobouge muno munoko bazwi wapi Okay. oyo baliaki na moi babombaki na butu bazorembourse mpo na ntongo bakonda te. Très bien. Taba aleka mutu neko nekonzo kende wenzo bamashine ezalaka 8 etandama somba sikoyo basinga fufu na basinga fufu oyo basinga fufu oyo banikisaka na Oyo basaki balongolaka. balonga basaki babwakaka ekomaka bote Ouais. avant somba ya 1 2 3 nikisa na 4e nzoka fufu na fufu ntango ozonikisa azwa libanga kayu ntango asisi konikisa azobenda popopo beta sikoyo na libende wana nkon ekwesaka libo liboki olingi otika na bénéfice oyo yo moko kaka olingi oboma mashine aboma mashine etala kuna etikaki yo mete ekwei koli ongo otika na romi challenge yeba pays eh. Mais bawenze bakilo babiloko ekoma cher ba 8000 osomba nini? Eloko eleki soni te olambaka me bana bakende otelemaka na porte ya bavoisin. Okay. Fo oza mobali d'abord nga en tout cas yango moni fo ponaka basi ya kobala. Bala mwasi alinga kokende wenze mingi makolo sa mata moto vrai mwasi. Oh, biloko eba obela en retard. Ebela na retard mais ekolo ezalaka complet ki abebisaka ekolo moko na moto aller retour. Omata moto aller retour obomi ndembi na kati obomi non. Nga na baso oti ndoki tika na moto fo na regretter déjà. Eh! Abebisi mi-temps eh. Non na tete déjà oh. Wana fana kodame fana ke lotala bandeko na nga na banda nano oyo ya bango bongo nasukisa na oyo. Nature fete ya biso. Très bien. Keba na mwasi alingaka mingi kokende we we eh, nini hôpital. Très bien. Oh. Oyebi mpasi nasalaka tongola mwana nga batongola ngai mama tongola mwana likatere eza wana benga docteur Mathieu mpo bakoma mingi ya ba docteur ezalaka ba Mathieu benga docteur Mathieu akotala mwana yo pondu nano tie na moto eza na mosuni te ozoluka makambo ya docteur Mathieu oza na 6000 akopesa yo natali mwana oyo fievre nini oningisa mwana boye azosala mwana momba azobela me misu kaka na pondu kote eza na moto oyo mwana kobela eza maladi te loba nzala mbala moko babanda na supu na yo yo kotia ndako kaka bana mabe méchanceté. Ah oui, déjà sur Ken Makambo 243, Messi Bokanga, le vôtre, le pasteur John. Na kamis derrière les images, vraiment car ndenge tolobaki musala kitoko toko servir bino à temps réel na ba mateya ya pete mateya ezanga microbe avec le pasteur John oyo tolobaki tokozwa na ba étape nyonso. Pasteur, boni santé, bonne évolution makambo. Ah, ce kitoko 5 sur 5 par la grâce. Okay. Vraiment. Merci 5 sur 5 car ndenge tolobaki toparlaki sur nature la fois dernière tolobaki tokocontinue yango bato bareklamaki babima te ya nature ndenge osilisaki te solisa biso to comprendre nature mpo bato bazo néglige nature ezoteya bato lisusu te mpo tozo néglige solola nanu te kitoko omoni même Bible elobi ke si la nature ne vous enseigne pas ekomi dans danger. Nature eza nini? Très bien. Landanga bien. OK. Est-ce que bolingo ekanga bato to ekanga mpe na banyama? Ekanga bato to. Na banya? Na banyama. Est-ce que bike nyama pa komaka mure? Ah bon? Soso balingi na mobali akimaka su mbanga makasi te. Très bien. Soso alingi mobali te soko balandi apumbaka pumbaka akimaka boyi nanga maka makambo. Très bien. Landanga bien. Soso soka abali, kobala na bango ebanaka te mais na miso koyebea. Omwana soso ya mwasi kote mobali kote akenda kotelema ya basi bazalaka pe pembeni. Ye na baleki na ye to na maboki, mabokilo. Okoremarke soso mobali soki atiaka lipeka be pan moko awelaka mbango ye komikitisa obalanga nde liboso nga nga ye. Très bien. Landanga bien. Nazolanda. Ce qui fait bazomona ke kolia na biso eza na maboka papa o oyo. Or biso toyebi ke soso na soso baliaka bango surtout na mabe na mabele. Très bien. Soso mobali andimaka lala nzala kote basi baza pa protéger bango basisa biloko nyonso. OK. Landanga bien. Nazolanda pasteur. Soso pe bazaka na zuwa lokola ya bato. Ah bon? Soki asiliki mpo na mwasi na ayaka mbangu abeti soso mosusu alingi amatela soso mosusu. Très bien. Nakosi? Te. Tomonaka yango. Nakosi famille? Te. Soki akoti rando na moninga bitumba esilaka tomonaka soso alandi moninga abeti akimi malandi kaka. Très bien. Et puis Comment basoso bazalaka na mawa ya kobeta moninga pratique, me bakangaka bango te na basoda, me baleka biso na mawa. Biso toyebi ke basoda baza, soki tosilikani tokóma nango ti suka to na tio mbe mbeli. Me tala banyama, soki babundi akobeta moninga abomi, soki abeti abeti amoniki abeti mingi ati atiki atikelaka nini? Mawa ekoteli ye wa Wapi? Ata abomi, moto akokanga ye aza te. Très bien. Nature. Okombana nga très bien. Très bien. Mais si tozonga na temps. Tozongi. Tala balion ya basi. Bango nde bakangaka nyama mingi na zamba. Très bien. Oyo ya mobali, soki ayeba mone, bazongaka nsima, batikeli elia liboso. Liboso, ok. Or bakolo baloka tokangi etali yo te, biso moko toda todame. Autorité akopesa papa alio respect, alia nsima atikela bango euti wapi? Me mbimbi na ye te. Très bien. Libala pa balion ezalaka libala ya basi 4. Lion abala yango, moni lion na zamba abima moto ya mbongo. Mpo atambolaka na basi 1, 2, 3, 4, bana ata 13 bana na ye. Très bien. So, respect nini basi ya balion barespectaka papa? Très bien. Landanga. Nasai fille moko boye, eloko ezotulisa yo eza classe te. Na français. Eza nde olingi minene, modèle okolaki na ndako, ozolingi olakisa yango mpa mobali. Très bien. Kendaka libala fonction bolingo ndenge olingi. Très bien. Bolingo na bino nde komemama na forme, bokokutana yango tie komata bongo epesa bino va valeur. Merci. Fille ya lelo, so bolingani, amoniki adekanasi ashiti moke, abandi koraisonner malamu, amona chez bango koleka libala. Très bien. Place bafille ya kitoko batuli ebe ebele. Nayebi te so naokee mabe. Ozokende bien. Landanga bien. Comment yo tolingi, oyebi ke nalukaka na pasi. Mozokatelanga bambongo moko ya minene, naluka oyo kosisanga pema. Très bien. Soki oza na mobali, tunaka ye mingi baprojet: okozwa ndako wapi, okofanda wapi, mpo ye mpo ebiki oza na ka na Na kati. kati. Comment bokutana mobali 5 fois, ozobeteleka masolo bafete ya baninga oyo ya kocontribuer, mais eza ya bino te, tel mpe mobali te. Fo libala. Très bien. Et Badépense so oyoki nga. inutile. Naoloba elo basérieux. Très bien. Mais si toa na lere oyo, mbongo ekomi mpasi. 100 franc nde kopesa yo valeur. Merci. Soki omemi via loyenge, okuta na embuscade. Landanga bien. Nazolanda, pasi. Omoni lelo, mobali aza mutu moko na période tozali nde azosouffrir makasi koleka mwasi. Mwasi atangatanga te, kota kotambola, soki alingi mobali akuta na ye, ekomi ya ye. Très bien. Mobali akozala bolole. Mais soki atambolaka na 100 franc na poche ya ekenge, kote to kokende mpe bato batanga bakopesa ye respect. Très bien. So bakofinga ye na soni, me na mitema azobake piakero aleki biso na mbongo. Or mobali nyonso tu, mpo ozala na valeur, fo ozala na économiste. Sa ekonzo messi valeur yaki mobali eya te. Ok. Ah bon? Koma nyama lokola taba aleka mutu na ekonzo. Oh, tabasar ekonzo wapi, pasi? Naloba te. Loba. Nature. Tala taba ntango aliaka. Soki alia, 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 adébordaka, mosu abombaka na bapoche. Ere bakangelaka bataba, alala na bataba, okomona bakangeli bango me bazobouger muno munoko, bazwi wapi? Oyo baliaki na mai, babombaki na butu, bazorembourser mpo na ntongo bakonda te. Très bien. Taba aleka mutu na ekonzo. Mais erreur, hein? Ah, nature. Bate ero compliqué. Sikoyo yo kobeta kope, ozwi 10, orobombela lobi nyonso tu otumbi, kovivaka na kebakeba te. Très bien. Nayebi te soki ozo comprendre. Nazolanda, pasi. Mais si nazoyebi biso conseil moko, age okomi nango, fo eteya yo. Vivre na vie lokola match na deuxième mi-temps. Oh. Deuxième mi-temps, jeu ezalaka différent. Oyo Très bazomene bazalaka na avantage, balembisa jeu mpo bazopile de déjà. Oyo bazopona balingaka balelala te, mpo abike topola te, tozongisa 1 1 1. Talaki talatala mabundi ete tuka je puisani kala te na nzoto, bokole bokolemba nini okokotela nzoto abombo lokola repos. Soki okomi mokolo bongo, bapesa yo respect na mwa mbongo, bakomona. Très bien. Zala na ba 65 a 70, apiaka kote tokoki mpa bandeko bakomona ndoki. Mais sinayo bano clair. Oui oui. Piakere nyonso na famille balingaki te. Très bien. Valeur bazopesaka biso mpo toza na bajeune. Très bien. Koma mokolo age pusa na kende pa ya kokama eloko ya liboso kopekisa osimba ba bana ya kosimba na bango te, basokola seke okomi na botu botutu. Soki omemi bango, balandi botutu na yo. Très bien. Mais sino makambo ya mike. Ya grave. Oyo koyoka ayoki. Très bien. Nazopesa conseil, kobonga ekipe mutu te. Soki oza courage, mbongo akolando. Tala ndenge okolela na nga, tokola na bafamille moko mame mame, bato oyo obanga badaya yo ti lelo titulaire. Très bien. Otali kolia na kolala manka, mais soki obeti lisolo te, batimbelaka te. Seke oza ozolenga nani na place biso tu batya biso kotya. Très bien. Te so ozo comprendre. Ya omoni nga nalengaka te, esimba esimba te, nga kolonga. Très bien. Nakabei nani piaka na nga. Mutu te. E akoti malewa, asengi fufu awisa na pondo adesa, okoliela ngango yo nde okomandele nga mojala mokate na ntambe nango banda ntongo ozalaki nga na kaka bato misusu. Akoti malewa, akomande soso mibale na fufu moke, amona ngai na komande, azoseka ngai mpe bamoteki seka yo na moteki bozoli bozolingana. Ngai nayeli ye te, nayeli nga libumu yo. Landa moteki ya bodi so bolingana. Kuto zola na fier. Bazalaka ale moke moke, atiki nanu masolo minene kosoko. Nga te, nga so na kiti mutu bafana telema fo badie vi evide. Yo challenger. Bongo pasta, fufu 800, pondu 200. Ezalaka. Kuna baso ngai ganga na bi mama na bi nde tia supu ya pondu ya 200 na fufu ya 800. Nayebi nde nakotya bafufu babwatu emema nyonso. Ngai luka su technique te, naka nde natonda. Mboko Kongo soko ozolanda lokumu okokufa. Très bien. Ngai namona moko alambisa soso, bato bakumisa na solo, kende otala bana après kolia baketema na porte bamatembe kaka boye. Bale na lokumu mpo babanga na solo, me bango moko na mabumu bato batondi te. Ok. Lamba ndunda bawolola me bana batika. Très bien. Eloko eleki soni te, olambaka me bana bakende otelemaka na porte ya bavoisin. Ok. Fo oza mobali d'abord nga en tout cas yango moni fo ponaka basi ya kobala. Bala mwasi alinga kokende wenze mingi makolo sa mata moto. Vrai mwasi. Oh, biloko eba obela en retard. Ebela na retard mais ekolo ezalaka complet ki abebisaka ekolo moko na moto aller retour. Omata moto aller retour. Obomi ndembi na kati, obomi non. Nga na baso oti ndoki tika na moto fo na regretter déjà. Eh! Abebisi mi-temps eh. Non na tete déjà. Oh. Wana fana ko dame fana ke lota bandeko na nga na banda na oyo ya bango bongo na sukisa na oyo. Soki te na ofandi wana ntango ozolamba otyeka mai ya potopoto fufu na kosenga na longoelanga kopo mo boko. Nazali na avantage ata ya potopoto no navanda nyata fufu mpo namoni équilibre ekosimba te. C'est ça. Ata ezangi sukali natya mu mungwa. Challenger alalia. Mabundi eyo bimo ya mabe. Ebima. Kongo toka na posa nde ya lokumu te papa. C'est ça. Naza pesa conseil. Oyo na oloba o. Ok. Merci. Nature. Nature fete ya biso. Très bien. Keba na mwasi alingaka mingi kokende we, we, nini hôpital. Très bien. Oh. Oyebi mpasi nasalaka. Tongola mwana nga batongola ngai mama. Tongola mwana likatere eza wana. Benga docteur Mathieu po bakoma mingi ya ba docteur ezalaka ba Mathieu. Benga docteur Mathieu akotala mwana yo. Pondu nano tie na moto eza na musuni te, ozoluka makambo ya docteur Mathieu. Oza na 6000 akopesa yo. Natali mwana oyo fievre nini? Oningisa mwana boye azosala mwana momba azobela me misu kaka na pondu kote eza na moto. O mwana kobela. Eza maladi te, loba nzala mbala moko babanda na supu na yo yo. Kotia ndako kaka. Bana mabe méchanceté. Challenger. Aide bango. Mwana kosunga te kobunga te. Ah, basaka ndeni. Biloko nyonso kolamba fa sanza aponaka biloko pia. As akoka ta voyage ya mwanda te oyo. Bakola na zamba 2 jours te. Mwana mba moke moke ya fièvre lingaka bano ata lipa tie mafuta mbila. Papa tia kitoko. Ah, tala mwana. Biloko elala sa ba chauffer mwana zoba isa kobanda nango. Très bien. Wana mama sobe tena zela ba chauffer wana ka tika ye modèle na ngai ye yeyo challenger. OK. Moni bana vie. OK. Mwana na kotambola ne partout. Très bien. Mwana mbata moni nguba kopola bwakaka te. Ata ye te adundi. Mwana motema makasi yeyo. Mais baby ça appelle longi. Mais baby ça longi te. Mwana siri ye wana. Kala na ba no clair. Très bien. Que vie hein, eza calcul. Très bien. Toza na lero Messi Jésus la te. OK. Linga mwasi ko comprendre yo. Keba na mwasi yo za A yo B. OK. Na tolo ba nature. Comment ba nyama bandimaka tous les caractères basi bakutana bango na mibali. Mais biso te. Très bien. Na ba no clair. OK. Messi vie eza dignité. Zanga mbonga malonga mais na dignité mwasi na mobali bakobomba yo. Mwasi pe linga mobali akopesa valeur. OK. Keba na mobali azaka biloba loba. Faux mobali. OK. Comment yo nanga tozalaka likambo ki obetela ba camarade otinda balinga nga? OK. Azon de beta masolo mwasi n'est pas ba camarade. Okay. Ba pese conseil. Donc ozo exposer. Or ba camarade nkutu bayaka na ndako bamonaka mwasi na mais soboke pembeni bozwi mbongo bazotinda olinga musu mususu ba faux camarade. Très bien. Lero oyo pona bilenge yaka na ndako. Très bien. Olingi mobali no awumela pekisa ye ba master. Zongisaka ye na l'air bien. Nalo bano polele. Nazolanda ba. Mais si tobomba ba traître sa oyeba. OK. Bato bakweyaka mingi ba victime ka ba mama. Omonaka te ke mwasi soki asali bêtise eyebanaka mokili mobimba. OK. Mobali akosala ba bêtise sans ata bamoni baokelaki ka mawa. Très bien. Ah, aza mobali ekosala nini ekosala nini. Très Faux. bien. Donc on a vu, on a ce conseil, olingi bana bakola bien, respecter mwasi na yo. OK. Soki mwasi amoni kotosaka ozaka bien na ye, ata oza piaka kokanga motema mobali avi ye. Très bien. Namona na matanga mwasi mobali akufa, famille ya mwasi basepela. Eh, mwasi alongwe na bowu. Boumba. Mais mwasi azolelaki na perte de mobali ya vie. OK. Mais namona patron akufa, famille bazolela. Eh, moto aza kosunga biso ye. Ye, ye. Mais mwasi alobi merci Seigneur na longwe na pa Na na passe pasi. po mona OK. libala ya mbongo te. Très bien. Mais sino bano polele. Lala na kitikwala na mobali ya sire oyo ayaka na mbongo atandi na mesa. Mama, tosala nini? Bozola biloko na petit na miso ya bato, abombi badefo nyonso. Soki boswanaki, bato baye, bofandi nye. Mobali avie wana na mwasi. Très bien. Ata mobali abeti, ovimi, bandeko no bayelobaka nakosa natutanaki na porte ya nda ya ndako. Mobali apesi yo 8000, abonzela mbi biloko amememe, bato baye briske e apesi ngai 15 000 te, nafuti nde banyongo yango, nasali kaka bula bulai. Très bien. Opesa mobali kilo so nga mpe nazala sikoyo, so napesi yo mbongo bango baye kopiala bango te, talanga fo tya. Oh. Talanga etala elinga nde na kotala kwa lion seke mpe kobimisa to komona makambo na nsima wa yo, okobota mbanga na matama na makofi yo, okobeta mondele, namoni mbanda yo, tozotia bango bitiate. Mais moderne démarche na ntambo eti libongo na ndimi namema fufu na miso ya bato polele, sa sachet ya mwindu desa kuta sachet ya mwindu na boko osomba, bakisa susu mwa romi yo, nasimbi yango lokola bapoudre mpo nasombaki kota moins cher. Eh. Kota quartier ezalaka cher. Cher. Yo natambo nango na livre nga vi mobimba bongo na moto otiala bato bainkoni yo, osaka na ngai eh. Famille na yo. Oyebi nga malamu te eh. Yo tala e makambo mosusu oyebaka. Très bien. E na mbimi mosu okotiela bato na mosu otali te nde papa ayebo eza ya ye. Très bien. Bapa mosusu bakoya boye, obi te modele baye na lero te, obendi moto nsima ekofreiner vitesse, kimisa bako. Bakoni. Yo wasi onga bandi masolo quartier na biso, bozongaka noki mpo bakulu na baleki ebe. Ebele. Asoko nga moko tukolo quartier bapasola nga awa bongo bino elakisi bobaluka ale. Bozonga. Boya dimanche. Mais bakoma otonga mwasi na famille. Batonga me babunga yo nga bino bato liboso botonganga yo, bato batonganga yo, mbwa kuta tonganga bongo yo, mbwa mpenza ntina suka fufa ozela esili, mbwa bato mosusu anotanga na pembeni tilikwita suka mape asai na meli supu tina kitambwa mpenza nasatikaki oleli nani oleli te, okoyebisa bango bien mbwa nabi mpenza oleli nani oleli te, okoyeba yo mbwa leli oh, mutu te oyo. Très bien. Opimela la mbwa. Yaya mbwa mpenza aleli na kimbwa eh, oyo mpenza mutu te, ngabi ozwi fianfian nyama wana bokolaki okangelaka ngai yaya mbwaka oyo fo oyeba. Très bien. O pays. Eh, Quelque part kopimela mpe bato yaka bien. Eza mabe mais eza bien mpo bomba bana yo. Eza pesaka soki eza ebele mais esiki okabaka na soni te. Conseil gratuit. Très bien. Kozala te kozomona e boya oyo livre kaka boye. C'est ça. Mpo bango baa na dego dego nga go unique, soki olingi tolie nanu ya nga, nsima toke mpe tolie ya yo wana macheke 1 1 1 yo na livre kaka boye na mosango nasalaki porteur esengaka mpo tonda fo mema ya biloko mosusu fo tala tala. Très bien. Mais sino apesa makambo mosusu fo oyeba. Bafamille mingi omonaka awa tovive na mawa Nzambe. Eya na motu mosusu abatamaka abelaka te mpo aliaka bien. Très bien. Soki oliaka bien, okobelaka jamais. Ah bon? Bajeune kinois akotambola bitambola atambola mpona koluka mbongo. Soki atiaka mbongo na poche ba apeti eki ekimi, eloko ya liboso kwi kwiti, sala yango 6 mois berere. Très bien. Tambwisa camion, soki okoti station lobi meme su na sele essence ekosi Ekosila. Nde tokufa kufa na nzela. Très bien. Eh, garçon akufi ka mpo bandi kopi sika olingaka kopi momela oliaka te. Tala moto azwaka mimboka likoso moko na kwanga. Mais akomela 10 bouteilles. So soki abebisaka plat 3000, c'est trop cher, naolobelo polele. Très bien. C'est trop cher, azowanga na biloko ekopesa santé. Très bien. Or kotambola tamboli fala kotisa nzoto malewa mpo ezo ezonga. Très bien. Aboyi kolia malingi kwiti. Or ya libanda ozomona ya kati maoyeba. Eza te. Ebele tokufa boye. Très bien. Na pe oyo nateyaka calme na yina bokende kokosela Nzambe makambo na église, asa kokisa nyonso, kosenga Nzambe mbongo te, mbongo ekoya partir na motoki nyonso kotia elongi na moi. Obateli omati ye nde afungoli baporte. Kosenga Nzambe te, Nzambe na ngai direction kobonga mpo kote otambola kobungaka te ya koluka vie nde alukela yo oye aveugle yo aveugle nano amona pays te malukaka mbongo ye moko bongo yo mais sino alobela polele. Nazolanda. Ene baprière mosusu nayokaka naza na église ngabi na kogifle bato oyo mposa na Na kati kata na ya bana église. Bapriaka boye te yo Nzambe na ngai yo moko omoni e ngai e taba mande bavoyage e ngai mpe na mama e nasambwe osambwe na nini teka oboyi sala boye oboyi. Eyindeli oyo ya ye nini boni kokomisa Nzambe bololo mpo abombi okomi mokolo boye ata kisimbi motu evimbaka bino bomoni Nzambe akoa tata mwasi abota koko na bino na bano polele. Très bien. Yana baeglise mosusu soki okei na mawa na mote ayebi kopesa sija prière te. Lakisa bato vie. Bobotola mapamboli bakanga na famille. Ozo 10 sac, 15 sac, yoka pe pasteur. Eh, azosenga na franc, eh, ntango kochange kozala moke, kopi nano emonani. Yoka nakangi ba dollar, nakangi 100 paquet, nakangi mi obunga te moyibi alingi apiye lola nyonso. Kobonga eza kuna te, kobonga eza yakawa. Okay. 5 heures banda na koteka mikate to nini. Okay. Nana lokota mikate ya masangu. Yo. Yo. Na nde ni pa. Challenger. Tokita na train, tokende na kopi boye, tokita na train. Eh boye, nzoka nde oyo akalingaka wana ntango atiaka misusu ekweyaka. Bonus, naleka kaka boye namoni yango. Nazongi. Tana nakita yoka ba Congo eza na bato balingi pays te. Oh. Etali bango te, likambo na bango te, ekwei place mabe, ekwei na mai. Nde ezalaki wana bolobaki te, ngai na freneke etension na ngai nde naokita, ekwei place mabe. Bakongole balingaka moninga réussir te. Réussite ya moninga eza échec mpa na bango. Yo nabendaka tui ya ngai nini? Quelque part babangi micro. Napipoli kaka na se pian. Ngai moko mopepeleki kwado. Pian. Tui. Ntango nabakisaki mai boye miso efungwami. Yo nga moko Nzambe apambolaka na bafaçon di différent. Yo challenger o nga naza te lelo yo nafungola mesi eh, o pays eh. Yo oza na logique na mboka esi eyindi boye kaka na bafrançais toza remaniement tokomona kosila nzoto te oke cercueil. Okay. Tala bibemba anglais ndenge ezokende. Ah, ah. Eh, mama batiaki elika na anglais. Très bien. Biso bavoye nde toresira. Okay. Batechnicien mokate eleki otali madame na bana bakokoka 8000 oyo te, nakopesa mwasi te akomata moto nga moko wenze. Kende wenze bamashine ezalaka 8 etandama somba sikoyo basinga fufu na basinga fufu oyo basinga fufu oyo banikisaka na basaki balonga basaki babwaka ekomaka bote avant somba ya 1 2 3 nikisa na 4e nzoka fufu na fufu ntango ozonikisa zwa libanga kayu ntango asisi konikisa azobenda popopo beta sikoyo na libende wana nkon ekwesaka libo liboki olingi otika na bénéfice oyo yo moko kaka olingi oboma machine aboma machine etala kuna etikaki yo mete ekwei koli ongo otika na romi challenger yeba pays Mais bawenze bakilo babiloko ekoma cher, ba 8000 osomba nini?